Kolo azosala biso toujours ngolo tozotambola na mystère ya kombo na ye kokwa kojinda lisusu makasi mpona tokomona nini oyo kombo na Yesu Kristo ezosala na kati ya bomoi na biso. Mbala wana asungaki biso tomona ete na kati ya Eden oyo eyampeshaki moto mpona akende koatteindre la vie éternelle te ya monene ezalaki na kozanga koyeba kombo na Yesu Kristo. Nzoka kombo na Yesu ntango azotelema lokola oyo azoya kofungola chemin ya la vie éternelle. Mpona kuna ye atalisaka biso abi papa alingaki mokili apesaki mwana na ye ete oyo nyonso azondimela Yesu Masiya. Kondimela oyo ngana tondimela Yesu Masiya tondimela Yesu Masiya te mpona tokendaki quelque part tokutani na ye Yesu boye te, mais tozondimela ye mpona kombo na ye toyoki tondimi kombo na ye tozondima ete ye wana azali mwana Nzambe, ye wana Nzambe mobimba, ye wana mobikisi na biso. Tala esika nini ngana oyo tozwi nzela ya kokota nao na vie éternelle. Amen. Nzoka ntango Yesu Masiya avandaki na bayekoli na lisolo na ye na bango azali koyebisa bango abi bosepela te kaka mpona soki milimo ya mbindo etosi bino. Atalisi bango non pouvoir nini mpe kombo na ye ezali kopesa. Kombo na ezopesa bango pouvoir oyo ya korenie sur milimo ya mbindo, mais koleka wana ye alobaki so abi bosepela nde soki kombo na bino ekomami. Elakisi kombo na Yesu azoya kosala nini? Apesa biso nguya mpe nano ya kobengana milimo ya mbindo ya korenie na oyo eza no na se awawa mpe koleka wana azomema biso lisusu kombo toke kokomama likolo. Nzoka ngana yo tozalaki deya bakufi po ete bisika nini pouvoir ya kufa eyaki na mokili to esika moto akendaki ko désobéir epai ya Nzambe to ntango adésobéisaki na liloba na Nzambe eloko nini esalemaki. Pouvoir ya kufa elataki bomoi ya moto. Nzambe alobaki yango clair si moto abi mokolo oyo kolia mboma okokufa. Mais soko talaki Adam bokomona na nsima nde kolia mboma ngana tokoki koloba mpe akufi na ye te. Na nzoto bo akufaki te, mais esi afungolaki porte ya kufa ayaki deya kotambola lokola moto ya bomoi lisusu akomai deya moto ya kufa mpona bomoi eza na biso kan bomoi eza na biso ntango tozotambola na kobanga Nzambe. Bomoi eza na biso ntango tozotambola na liloba oyo Nzambe alobi yango wana toza na bomoi. Mais Adam afungolaki porte ya nini? Afungolaki porte ya bamaladie, porte ya kolela, porte ya souffrance, porte ya makambo oyo Nzambe asalaki mpona ye te. Soki otali ntango Nzambe asalaki mokili babi na nsima kosala nyonso amonaki ete nyonso ezalaki malamu. Mais Nzambe na nsima komona nyonso malamu omona ntango Adam azosumuka karema bolamu nyonso Nzambe asalaki ekomaki naoba emonanaki so epa mutu te, mais oyo ya komonisama na mutu ntango asumuki mabe ezomonana mpona nini? Mpona porte nde ya kufa yango wana. Kufa oyo Nzambe azali koloba ezalaki mabe wana oyo Nzambe alingi ete moto avivre. Alors moto akomaki deja ya kokufa, moto akomaki deja naloba alalaki deja pongi éternel. Nzoka ngana soki tozongi na ebandeli esika Nzambe akokela moto na nsima kosala moto arenie mais na ntango moko Nzambe amonaki te moto ndenge avivre boye eza esu malamu te mpona amonaki neti moto azalaki deya na makanisi moko ya malamu te par rapport ya nature mpona moto azali komona banyama nyonso mibale mais ye azalaki ye moko. Mais Nzambe na kotalatala soki moto akontinue kozala ye moko boye eza malamu te. Nzambe asalaki nini? Alalisaki moto pongi na kolalisa pongi wana esika akendaki kobimisa mokuwa mpona asalela ye mwasi. Soki otuni mobali olobi makambo nini elekaki ntango Nzambe azalaki kosala mwasi? Nasi mobali oyeba na eloko moko te. Oyebi aloba nini? Abanga azali na nga na pongi nga nakotaki na kati ya kufa. Amen. Na ngai to bana na kotanga mukanda Actes des Apôtres chapitre 1er verset 8.
Yesu azoloba boye. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit, survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'à l'extrémité de la terre. Le Bananzambe. Ah, voyez, souvent, si ça, combien, kaka ba tomate, mais combien oyo nyonso akozala lokola église na Yesu Kristo, na sima na ye koyamba kombo, pona to comme église kata on vandi sinde kombo, tango kombo na Yesu vandi kata na biso, tale sika oto recevoir puissance wana o wapi, o zo sala ngana yo toke kozala témoin na Nzambe. Mais témoin osko na lolenge nini ya wana na bandaki na épisode ya liboso. Tango Nzamba kamataki mutu aozwa mutu na putulu. Na ebite tokoloba mutu azaki vivant to azaki okufa. Ah? Donc ce mutu azaki exister te carrément azaki na kufa. Pour Nzambe aokamata la mort aopesa mo vie. Pour la poussière eza kufa. Poussière ya kufa lolenge ni so tuninga na so na bi so mutu akufa baba kasani fa zonga na poussière. C'est-à-dire Nzambe akamata kide oyo ezanga ki bomoi elo nyo ezangi bomoi yango na kufa akamati oyo azangi bomoi aye azomema ye pona pese bomoi. Siko na sima ya mutu tango Nzambe apesa ke bomoi ngalo ba lisumu liboso o mutu asalaki eyaki ka tango akinena ko désobéir te loi Nzambe apesa ki pona Nzambe a établisaki na mibe côté mais esi amona ke mutu abandi kopengwa mutu abandele kopengwa wapi moto esengaki a contemplara nde Nzambe esengwa mutu evandaki ya talaka nde Nzambe esengwa mutu evandaki ye asalaka pene na Nzambe yango Nzambe amonaki préoccupation moko te soki nasali ye moko na kati ya Eden problème te nga nde ntango nazoya abanda yoka esengwe mpa na nga abanda kosepela nde ntango amoni ngai abanda yoka donc nga nde nakokokisa nyonso ya ye mais Nzambe aki komona ke moto yango oyo ifale esengo nde ezali mpa Nzambe moto wana ezali suna esengo te moto wana komi ndesi na tristesse moko azotia na kati ya motema na ye moto yango komi ndesi na bainquiétude moko azozala nango Nzambe aye kotala mabe deja eza mpo na tala création Nzambe ntango asala nyonso azali koloba nini na suka so asali loba nini ezali koloba nini nyonso eza malamu asali boye eza malamu asali boye eza malamu asali boye eza malamu même ndenge mpe asalaki mutu ye mo Nzambe amonaki eza malamu mais ntango atiki mutu na ntango moke Nzambe ye moko aye kozonga ye ovanda abi Nzambe aye kochange langage eza malamu te so eza malamu te elakisi nini mabe moko sekoti bongo te Nzambe aye kososoloke ndenge natiki mutu boye ye moko esi mabe ezokota mpona ndenge na omonela makanisi na ye ndenge azotelela banyama akomona ye ndeti aza ye moko me nzoka nga naza na nga na ye nga nayaka na nga pokwa nyonso nayaka tozalaka na ye me amoni te mpona mabe ya monene ekota te eleki malamu nene sika nasalele mutu moko mosungi moko oyo bazalaka na ye permanent esika oyo Nzambe aoya mpona apesa mutu mosungi oyebi Nzambe asalaki nini akamati mutu lisusu abi te okoki kovivre makambo te il faut olala lisusu tona banzambe akamati mutu abomi lisusu mutu kufa nanu mpona omona mystère nini te onga na kobimiselo mosungi so babengi profond sommeil elakisi soit mutu aza ya kokufa mpona profond sommeil ezaka kufa quelque part Nzambe abomi mutu mpona nini avivre mystère wana te oyo esika mosungi azomonisama. Mais en allant de l'autre côté, dans Actes des Apôtres, 1er verset 8, Yesu basi azoloba obi boko recevoir puissance. Puissance en l'air ça nini? Et au sabine faut vous à témoin. Ba témoin na ngai. Du comment ça na nini? Kuna mutu tangu azo musungi esenga ye aza ya kolala. Mengana yo tangu Yesu basi aolinga pesa biso molimo mo santo. Alingi to za ya kolala te. Pona mystère ya kolala ezane mystère ya kufa. Alingi tozala vivant tozala mai ya kovivre boyo ozomona molimo mosantu omona ke yango nazoyamba
nzambe alingi te ke molimo na ye na kati na yo ezalaka eloko moko ya inconscience. Pe à part ça, témoin oyo nzambe abengaka ngano tozalaka témoin na ye. Bato mosusu bakanisaka témoin lokola kaka ya passé. Okoki kovanda boye nzambe asalamaka minene yabikisa bana Israël. Eza mpona tomonaka le passé te. Mais témoin eza mpona tovivre ye na ntango oyo. Bosala te na mokanda ya Jean 16. C'est le verset 18. Dans peu de temps, vous ne me verrez plus. Puis, peu de temps après, vous me verrez. Quelque part, on est Yesu Masia Otalisa. Yesu Masia Otalisa baye kolike. Avant d'entrer dans l'acte des apôtres. Et quand on a tant de monde au monde en maté. Mais après tant de monde au monde en les choses. Alors le belaga nini. Na mystère oyo ye akoya ko telema lokola molimo mosanto. Pour la tango okende ya mati ezaka na tango mwa mukie o bayi ko ba otika lokola bango moko. Mais après tant on a ba omona nani ba omona oyo azali molimo mosanto. Tolinga to le belaga nini. Komona nini tango biso to yamba komona Yesu Kristo. Yesu Masia aoye biso to kozala ba témoin na ye. Tango to yamba molimo mosanto, qu'est-ce qui se passe? Ko yamba molimo mosanto zakaka ko vivre vie ya mosungi na kati na biso. To komona lolenge ni nzambe azo pesa biso mosungi. Nzambe azo pesa biso bonzambe na yeboy. Nzoka na image zaki dans l'Ancien Testament, tote komona nini? Tote komona ke tango Adam azolinga azwa mosungi. Nzambe alingai Adam sa témoin te. Nzamba kamata ke Adam alalisi epongi. Donc alingi te makambo wana oyo koleka. Ndenge nini nzamba opesa ye mosungi ya mona. Donc ayika kosutuka na suka ke mosungi déjà yeyo atelemi awa. Mais nzoka ngana yo pona to recevoir molimo santo. Yesu Masia déjà annoncé ki biso habité. Bokozwa puissance moko ekolata bino. Molimo mosanto na kati na bino. Il faut bozala ba témoin na ngai. Mon Christ aza oyo nani oyo aza ko vivre témoignage ya Yesu Masia mokolo na mokolo aza témoin ya Yesu pona Yesu na mokina baboy kane no solo bakuna Yesu alo na Jean 16 kuna obi bino bomona nga mais mokili bomona nga te so mokili bomona te l'accident mokili bana témoignage ba pesa ya Yesu te mokili ko témoigner Yesu nini akolobela Yesu nini ali kamba kolobela Yesu te. Mais ngana yo tozala makambo tolobela Yesu toloba pona nini Yesu azali awo bisikano so tambola na ye témoignage on ezaka ya le passé te ne nazali koloba ezaka te so to badobeta lisolo Yesu amataki na ngomba Golgotha Yesu azaki na bayekuli 12 yango na benga témoignage te mais témoignage ezali vie ya Yesu oyo ngana otambola nango mokolo na mokolo pona Yesu Masia akenda kaka te abaki akeime azozonga tango azozonga ye wana o avandi na kati na biso ye wana o azopesa biso témoignage mobimba ya bonzambe bonzambe za kati na biso obi yo okotémoigner nzambe lolenge nini des fois esenga yo emso obela omona intervention wana o nzambe abikisaka yo moko yo do eza bato bayebi biso te yo moko to banovanda obi te Yesu abikisaka. Pour imaginer par exemple ce ngana yo bonzambe onzamba pesa biso to molimo santo apesa biso kale ovanda bo ovanda noka ovanda kaka ovanda bo omona no ate lembo moko ya bonzambe na kati na yo te ato bondela omone logo te osala bo logo te osala bo logo te osala bo logo te obi meme na kibomoto bo so na obi okope olemba ovanda nzamba ngo ata na bondeli a répondre nete ata na sengi ata na obela abikisaka te ata na préoccupation moko boye apesa nga te ata na olukalika moko etungusanga apesa nga yano te ayanolaka te asalaka bote donc quelque part ovanda moko otala obi mais na sens nini yango moni même nzambe na psaume 115 akenda kocritique banzambe abikeko abi banzambe na bino baotele likia wana o bango baotele likia banzambe oyoyo balobaka te bayokaka te baninganaka te basalaka eloko moko te mais biso nzambe na biso poni tolobaki aza na bomoi
pona bomoi na biso moto santa kango to tambola nango lo kwa témoignage vivant mobimba bo donc bisika yo tambola même yo moko santa ka Christ okomesika mo oki mongongo moko biso bi ko sala likambo te olunga osala bote ko silika te olunga ko loba te ko loba bote donc oyo ba azolo bana yo apa ko loba na yo pe ela ba makambo ki so okutana ngina likambo moko songolo ozo tungusa bomoi na yo o mo aye pe azoya aza ko intervenir. Amen. Tala na nzela ya kombo asali biso to ko ekozala ba témoin. Pona en réalité bato so ba comprendre mystère et vandi ate témoin exact que muto yoyo. Na par exemple biso to zaboy. Frère moi koti sikoyo. To bi bon yo ozaki témoin to sali nini yo. Ayi sali nani. Na salaki na yebi na ngoma kamuni eleke yote. Mais biso témoignage ezake na nzambe toza na ye to tambola na ye ya ngomoni alo bakuna na même dans l'Ancien Testament même quand on a na acte 2 et komama ke nini et komama ke ete bana na bino bakolota bandoto bana bino bakosakola bakolo bakolota bandoto c'est-à-dire témoignage mobimba oyo bando moni sake ovandi bomo okangaki misu nzambe alobi no likambo moko boy bovandi boboki ko sambe oka message mo ebimi o likambo moko boy zo leka spirituellement la vie à moto ataka spiritualité même makambo ko kozana nzoto nzambe azo loba na travers so basale neng to à travers kaka ba fidèle témoignage mobimba yango wana donc so na bimisi na obi na moni na nzela ya kombo tozui donc batokobi ba témoin vivant bato musu balana makamzu oyo na ba témoin musu akoza la témoin mais ayoka ekoyoka neti na batami awa bato mo bazana sima ba osala likambo oyo ba benga na témoin ni appelé ba français sauté te ça témoin o ayoka yikaka bon na ebi témoin ngote mais oya komona baloba di pa mutu so ko adonke ka monia baza ba mi balé o ka témoin oculaire baloba bongo ngana mona ki bango ngamo baleka ki awawa meta baleki bazalo banini oyebite ya musu pasa ya koyoka musu ba forme témoin c'est belé mais yesu masia témoin o sa biso témoin ya nete sino bengo témoin général pona yo na kati neuf o santa ka yesu apa ko senti o yoka kaye okangi miso bondela ki omoni ye doki o bomoi na ye mobimbe vandi kati na yo donc nzamba ko mema yo o sentir bonzambe o sentir même gloire na ye to sambela me comme so ke okangi miso yo moko o sentir le quoi to za soki wapi yo moko do a memo même nzoto no boye mais a mema ngo eko ko sentir même bonzambe. Amen. Nantela ya kombo sur total in Eden, Genèse 1er verset 26. Sur tali kuna na création. Nzambe a opesa moto puissance, to pouvoir, autorité, domination. Ya ko régner ka sur nini? Ya ko régner sur les vies. Oyo nyonso za ya molimo. O dona ba lolenge nyonso ba ko luka yo spirituellement bazana nzela o ba osimba yo te. Pona en réalité domination ya bonzambe evandisami kati na yo donc eza elembo moko bo oyo eza ya kosakana te des fois ngana yo to kene ko perdre ba qualité o nzamba otsa na kati na biso likabo munene o nzamba o ke ko pesa na kati na biso po ete makambo na nyonso to simba na nzela nini kaka na nzela ya kombo na Yesu Kristo. Kombo na Yesu zaka kombo tene toloba awa kombo ka pona o pronosaka ngo na monoko na yo te kombo na Yesu za kombo oyoyo yonde il faut la témoin na no liboso pona totanga ki awa na acte 1er 8 wana Yesu masia lobi boza ba témoin na ngai koza la témoin la nini oyo nyonso ya Yesu masia yozo mona yozo vivre donc ozo tambola na Yesu ozo vivre bonzambe na ye siko nzoka ezaka kana eloko moko oyo ebenganaka Yesu masia pene pene ya moto to eloko moko oyo elongolaka nkembo ya Nzambe na bomo ya moto
Soko tali na Eden esenga mukolo moko bo nkembo nzambe longwa. Obi nkembo nzambe longwa ipona nini? Côté baloba na komé. Mais ngana olobela Eden Ba vi qu'on a tous ont péché. Ba ça nini? Ba komi privé de la gloire de Dieu. La gloire de Dieu ngana to sosola kete kembo nzambe ezozala o ezotambola na kombo na ye. Pona kombo neza kombo a kembo. Kombo o likolo na se ngumba melaka. Tuna na keso kalobi kombo ni nango se batangi mama ko même bandoki ba ko pumbo il faut ba quitter ba ngumba mababanga. Babanga ka kombo mutu mo banga nde kombo a Yesu. Bo ba banga kombo poni. Pona kombo na ezana kembo. Mais soko tali soko kembo o nzamba kabela ki mutu na Eden. Et ça le maginine. Mukolo o mutu on keneka akele ko goûter les sumu. Bible ke ko baobi. Tous ont péché et basale nini. Ba komi privé na gloire ya Nzambe. Et là c'est kembo ya Nzambe elongwa kana mutu tango nini? Tango o mutu a sumu kaka. Siko tembo Nzambe ana yango mutu même témoignage mobimba ya bonzambe. Et sika Yesu Masia zo babi boza ba témoin na ngai. Et là c'est mutu nyos kwa ndimele Yesu Masia. Omonika ndengo ndimela ke Yesu Masia mokonzi. Mobikisi ya bomoyi na yo. Et là c'est kembo Nzambe sa nini? Eye ezongi na kati na yo. Siko kembo ana yo ifo luka lolenge nini obatelaka yango. Pona imaginer lelo omona mutu azobundana na vini pona luka mbongo. Mais yeba mbongo oyo ko luka wana mutu msu pona combattre malama osaka ni. Akeni kana makama molimo koti. Tango yo lukula nenga molimo so yo za makasi te. Wa abebisi so mbongo na yo. Makambo yo luka ka vino emsu o lukoza na santé malamu zo obanga même microbe zo banga makambo belebele mais mutu msu pona combattre osa nini. Akika akoti na makama mulili ya tanga oyaba memelo ba malédiction memelo makambo belebele santé baby yo. Siko raisonner ba to wana nyoso bakina na molili ba na domination sur makambo nzoto. Satana sana domination sur makambo nyoso nzoto. Mondimi faut comprendre nini que nyoso oya zakanango il faut akotisa ngoto akene ko bomba ngo wapi na kati ya kembo Nzambe. Ko bomba na kati ya kembo Nzambe la sini nalo baboy. Deya na lobango moko mususu vi na ngana yo zaka ndako mobimba. Bato nsuba za woka na comprendre te leo na lali na olota na ndako nanga nia umoka koti na kolota salite na lupangu na moni makambo yo lota na olota na nda onyo so mona ya ndako na yo eza ndako ka ndako bote miande vi na yo pona oyo nyoso zaka na disposition na biso evanda lokona na kata ndako na biso na molemo. Ilaksina so na ina loba mombongo ngana salaka ezalo kwa ndako na ngamo bima. O so na salaka eloko nini so ina tekaka so kina musala nini na salaka do makamno so za ya vie na nga ezo constituer ndako na nga na molimo. So na vani na mone msusu moyibi moko ya koyiba nga. Moyibi ti aya koyiba elaksi monguna nda so kokota na kati ya vie na ngai. Poni monguna kota na kati ya vie na nga. Et là, que ce soit un porte pour les. Soit un porte pour les. Yesu Masia a mis benga yaza porte. Ah, il a dit mon demi fois ça anin. Na vini fois qu'à m'attendre Yesu Masia. Tobo moya combo na Yesu. Evanda loko la porte na vini. Ce qui combo Yesu evanda loko la porte na vini. Il a dit nini. Chaque fois tant au bonde là, carrément au kangande ba porte. Chaque fois tant au bonde là, au kangande ba fenêtre, au kanga li doucement ko ezate au monguna ko kokota. Mais des fois, tant que vous occupez vie de prière, tant que vous occupez ma cambo, vous avez conseillé na combo na Yesu carrément au tika ya ba porte. Imaginez que attendez na ba porte ka yanda ko ndeto tiki polele boy. Biso toza wate. Premier jour, deuxième jour, troisième jour, na si c'est combien temps 3 4 jours. Ata so soit pas mbotala. A donc bat bana bangote so so akota. Ata nia o patala ki Pat basalaka te akokote pa loki na luka na kote ninga ko bandolala nanga o ka pem sumbwa mo ka fada tele boy na mona pe pat basalaka te akomokota mpuku akota do nyama nyoso ya akota pour nini pour na porte tikali polele amen nzoka na vina yo luka ande hôtel misa kombo a Yesu etele mala lokola porte na vina yo porte oyo tango yo bondi la katango nyoso kokanga oui
nyoka soki kokotisa kufa na ede naloba boye arme ya nyoka ezalaka nini? C'est-à-dire nyoka amemaka oyo eza venin. C'est-à-dire na nzela ya venin nde nyoka omema kufa. Mais tomona nini Yesu Masiya aoke koyebisa biso babi apesi biso bokonzi nyonso, bokonzi apesi biso tokorenye meme likolo ya venin ya nyoka. Elakisi nini kufa nyonso lolenge nyonso Satana akoki koorganize kufa mpona eya na vie na yo. Donc manœuvre nyonso akoki kosala ya kufa ayelaka ngo bamanœuvre spirituelle, ayelaka ngo na bamanœuvre charnelle. Problème eza yo ndenge ovandisami na kombo na Yesu. Ya nazongi koloba ne bandeli Yesu Masiya banini abi boko recevoir na puissance oyo kosala bino boza ba témoin nanga. Témoin kaka esa nini? Témoin za moto oyo azomona boy, oyo azovivre likambo. Or biso puissance ana aosunga biso pona ndeto vivre nzambe na kati na biso. Témoignage eza nini? Natambolaka na nzambe. Nzambe aloba na nga, nzambe akebisa nga ke keba likambo. So nalali nzambe alakisa nga na bandoto, nzambe apesa nga même na kene église na vandi bo nzambe azoteya nga, nzambe azolobela nga. Siko o nyonso wana nzambe omonisa na vie na yango eza témoignage mimba oyo yo ozana ye. C'est-à-dire nengo ye na église pe bo vandi nzambe azoloba no wow, nzambe azoloba na makambo nzambe aloba na nga epesi nga mayele te ntango nakuta likambo nazala bo. Or na témoignage oyo otambola na nzambe wana yango nde moto ekosala ke quel que soit venin nyonso serpent akoki koprépare na vie na yo. Nazongi koloba na bi venin ya serpent ezaka nini? Ya forme nyonso oyo monguna akoki koluka akotisa kufa na vie na yo. Eza soki akende kosorganize na ndenge kindoki, akende kosorganize soki na ndenge bamalédiction, na ndenge nini, yango omona bakende tata Jésus wabi oyo aza na kati na Yesu ana condamnation moko te. Pona nyoka azoluka kani, nyoka aluka akondane moto, aluka atelo likambo moko boye na vie yo mo des fois omiyebake nga na famille na biso tozala bata maladi ya nini biso ma bata SS, biso bata boye, biso wana neza forme ya venin moko o Satana tiaka na vie ya moto, po moto amiyeba yake akondane. Emsu maladi moko atia na kati no yo moko yebake eloko naza nango naza condamné, eloko nde naza boye biso balongola biso ka mino, biso tozaka bata rhumatisme, biso tozaka bata nini oyo, biso estomac, nga zaka na estomac nga do oka mutu même Satana mema mutu akene même ko confesser lokola condamnation meza ya ye. Do yo moko vanda ko miyebelake nga bakanga nga maladi ya motema nde zaka boye nakaso sali 1 mois 2 mois il faut na sala boye esenga na kende consulta nga bakanga na maladi ya mokongo bakanga na boye bakanga yo komiyebela wana il suffit yo et pas Satana eza nini neti balobaka ndimela nga mpona likambo wana evanda na kati na yo nzoka kombo yesu eza spécialité mpona esaka lokola flash capin esukeli wana eza Satana moto alinga adevie kondima na biso des fois yango mona moto aza nini moto wana mikumba mais na mikumba na même Satan ayo otali so skobi fo benga ya nani oya au moins teke yem tako sungola mbongo mosoko so obengi nani obi mikolo asobi lupango mikolo asobi voiture comme na mbongo mikolo comme na boy mikolo do ani ngatali so ke lisungi na yo ute pa bato mais nzoka yo tango ozala mon Christ ozala nani mon Christ ozala oyoyo akomi na responsabilité nde ya Yesu Kristo pona nzambe muto aovanda na kati. Imaginez na lobango kana bonzoto boye kande to vandi boye makoli 500 otala boye président mboko aye na ndako no mama mikolo na ena na ovanda ata moi 3 mois 6 mois to zano na bino nasi yo moko vanda président aye boye sikoyo mbongo alobi ya sha omito na ta question na elongo do yo moko vanda obi awa ye boye ngaku ko na ba novanda kande to zalaka na ko mi vande la ka boye moko mona mana tongo ke moko tiezate ye moko kipe ye moko mona ke to zaka na maite ye moko muto oyeba soko tela biso pompe soko sando olingo la sakeko mikumba ni sto sani to tikele talaka yo moko nde ozabo kenda ta na Congo mo bande ko na bino Congo siba mo ke ya nani ya yebi basala ndeni bako bilo konde mbongo kolamba na mutune mbongo boy na mutune même ba bazaka ndeko na biso mo abali na kisasa na mariage na ke so kei na matanga na Congo mo ngane ba moni ya nani ya Luanda ye bando yeno yaya il fallait mal chez Ador yaya il fallait bon nini oyo yaya il fallait boye
Pour en y que bah moi y a là bah on est spécial et bon yo siko oh yesu ayo vendre na kati na yo yesu abi oza yo na ye témoin là si bon vivre na nzoto yo do boka bolone na yesu alors ndengo vivre na yesu bon yo lingi tongo la moki oké ko beta mutu yesu na lukelo ata rolia na ke no beta ta mutu na luka boy ya omoni bible ba nzamba pesa balinga mne wapi tano balali ponge. Parce que yo tango zana na pongi, tango yo zana na confiance na kombo ngo, ofuka me osambeli, Yesu journée na ngana tiki na maboko no, yo tango obima. Okuta deja ke mutu boko ya maboyi batu mususu, bakile mususu batu mususu oteka na me, ata oyote ayika ya na zako luko, ayika ipano poni. Déjà Yesu abongi sela kiyo. Siko confiance wane fo yonde okolisa, pona obi nyonso evani na kati ya mutu a mutu. Nous se voyons dans la kondima na yo. Des fois ça na yaka. Et là comme neno ça na luka na via moto. A détruire kondima. Kondima. Alors ka lolengi nini oyoyo. Muto ma abanga likambo azana ngo. Amona ke ondene tiza niveau nzambe te. Amona ke beba ba benga na ndako. Non ça nini. Est-ce que numéro ya na luka na WhatsApp. Ata 20 préoccupation oyo lukana yesu aza na possibilité ya kopesa nyonso mezane na kimia like epa na ye. Amen. Témoin oyo alingi bozala donc yo vivre bonzambe na ye mpona yo témoin mpona témoin ozala nini yo somona témoin mo babi baomema motu oyo ozala témoin mais témoin na kanga mnoche kolobi lote te témoin nyonso ezala komoni ndenge omona ntango yo oke yebisa bango makambo nini omona bongo te. So Yesu Masia linga nde yo tambola na ye. Nengo tambola pona oyo komona ya Yesu Masia eza oyo bando tatola. Voilà. Voilà. Mais so otika bisoka ko kozaneli to aisi mama bité. Bozwa, na peut-être no ba bozwa armée moko eyela bino. Bozwa pouvoir moko eyela bino. Bozwa autorité moko eyela bino. Bozwa domination moko oyo bino mo boko mi comprendre te. Donc, quand on dit que vanda wapi na puissance o donaba moto na na kati na ngai on te na déclaré eloko na ko banga na kati na yango na vanda la kombo na Yesu na kolonga ce que mon dit mais ça mutu foza kana moto wane vanda na kati na yo puissance wane fo avanda na kati na pona puissance wana aza mutu mobimba yana bi na te saka ko mona te Yesu alo babi abi boza ba témoin nanga témoin la sega nini oyo azomona ye oyo azovivre ye nzoka lokola mondimi misu na kondimi fo mona nani oyo oza na ye. David a compris que l'Éternel est mon berger. Donc a compris na atambola boy muto atambusa nga muto akengela nga na sécurité ya nzambe. Na ba exemple ana mingi na baka tanga bato mokili oyo so bazui garde du corps moko akengela ta baluki muto mbinga aleki ata président na mulai miganda atemi boy emso po ko mona ngungi mo matel président zo soye garde du corps mona te pona ye autant tanga bo mais yeso lobi ya batela ka même baenge bene même suki ka ya mutu na yo moko pamba e ko longwa te nsambi so apesi permission te tu faut tout une question nzamba batela on a dimension ni ya okengela la suki na yo pamba. Il accident mutu akene ko luka sécurité ya garde du corps ta ba 50 garde du corps nangam na suna ka sécurité ya nzambe ngam na mieux protéger pour ngai na suki pambe ko longwa na nzoto nanga bodé sans sama pesa permission. Mais bango na présent avant bongo avant va faire moitié boy ngungi moko ya ko déranger moi nzinzimo palande ye moko mi popole les gardes du corps popole l'été pe comme na bisika mso avandi asika de corps ya na opise na no a côté na toilette asika li ye mo na kata toilette mais nga côté l'Éternel azananga bisika nyoso na otambola na le sika mote ona bage nzambe otiki nganga moko na mondeti donc oza na sécurité absolue. Il y a un problème, Satan a un amon sa mutu makamba mokili. Au moins on munene. Des fois même sous profond lobby na mo kan samba zate. Ya on shura na zero ba ye ko ba tambola na Yesu. Mais problème ezali na ngambo moko bo ba bosa na ke il faut ba problème ba on nyonso ata mokie ata ba mo ko zanga tshema ta sango Yesu. Tana na ngomba iso ke teya. Ba mo e pa Yesu. Moni bateau ne se va vendre ni se va oginzala. Yeso ça après cette solution de
Après cette solution, ah, bah, yo kanzala. Problème, t'es bon, et là, on monana, hein? On monana, les amis, qui est là, 5 ma papamba. Nambisi mi balé. Boya nango. Alati bango nani ngana zali. Et là, si yo pe soko tambo na Yesu Kristo. Des fois, on mona pe msusu, likambo na kute nango na ebate. Neska na pe ces appels. Nina futa ndako. Mais akaka na zaka na 5 000 pamba. Tina kokisa 100 000. Tina kokisa ninyo, tina kokisa. Yesu Yesu bi pesa ngao, laksango. Tanga ozo, oya yo mukia no mo eloko te. Tanga sa hu. Il y a des fois, ils ont combattu. Seigneur. Les Camerounais ont intervenir dans la minute, à rien intervenir. Mais muta comprendre les secours ou anaté. Imaginez bateau bazarem sous la donne auto monde ata compagnie minene. D'ailleurs balaksa bango monde ne bovanda bo so monde kaka milinga. Yaka finance nini alarme fou. Et ko bimisa mai pona ebo mamoto. Siko batala yo za na kati ya compagnie bon o batela bino bouton so finira mai ko bim automatique. Patabo au monde mili mobile balo qui dit na près du lancer au que luka cantine na tanki otoka o matatili kolo sopa obi na muto asala ki près du no biso avani ma akolo banoni akolo bano oza nebi o legine ti zoba na buzoba hein lete so ba classe ta ma cantine ta la près du o ba installation no so za na complet so fini ka pin to so ka ne so kota na n'était na bouti mboka oyo kota na ndako boye yana ba interrupter ba minda nyo spata oyo na bouge pas ne ba de temps ça bossa mukili omona asali ete na bongisi nyo so zaki malamu akamati oyo so zaki na ba oyo ko sala pona alimentation ya moto nzamba akamati ka ba fruit akamati ba fruit ya marque nyo so tseli moto pona moto alia. Mais quand on a des fruits, on a des visibles. Mais tant on a yo, ton dimilèche martial au bas Christ. Il y a des fruits, bon, t'es pas un mouton, pas royal yiba. Na on a tiré moi fruits, nango bimagi boy ma okuta. Oh, ma père est là bongo. Pour ma compter mangane 11, 12, 13 abimi. Ah zo la bon na mo yibi. Ah, maman ko za ko kokate. Parce que yeso lingi ba fruits on est sous makambo ya boyete. Makamati ba fruits ya molimo atie na kati na yo. Si vous avez que vous avez des fois, vous avez déjà oyo et peso makasi. Au moins, vous avez des fois bon de la bonne soupe pour la foi mon limonité. Mais vous avez bon de la race sur Maramolia, Nalia Namela. Nzambe voyage nanga, et Kobota nanga, Nini nanga, Nini nanga, bon, oh, Nzamba taki na kati na wana le roi ba fruit pour na sunga yo survivre. Nzokande, Satan na bichi na ninga nini. Comme il y a zanzeta ko kauka. Aluka lolenge ni pebiso to kauka neni obi nzete nyonso eskano so nzete obi nzete kola ndeni senga ifoza kana mai babokela ngo mai bongo te loko ayo pe mondimi comme ozana nzete na kati no ba makabo nzambe fanya na kati na yo ko kansa te kele tike so na okena nga kote babokela nga mai te ba nzete ngo ikola na oka yango mo ba tebele ba don et comment kufa lobi nzamba za ko lobano zaki soko loti ndoto ekokisamaka waki ba message nzamba pesa ko ba message mais oko soko zo message nzamba te pona nini kotoko yako zo mai ba sopelo mai kotoko okene église ko sambela okeko bonne vie on ko kanga makana liloba na nzambe yango nzamba bisa Josué kuna nini na mukanda Josué 1:8 abi liloba oyoyo ekabwana na bibebu na otedo ki meditaka yango mokolo na mokolo nzoka na via meditation tango mwanza makena oyo ka loba na nzambe yaka mai mobimba ozo bwakama pona bambuma na kati ne ekola malamu amen badon tozana ngo ekosala mais pone sala il faut nini faut tozala taché tozala lokola bible loba na psaume 1er nzete oyo ekonami pene ya mai ebotaka mbuma nango chaque fois pe bakasa nango ekawukaka te. Mais des fois, makasa na biso ezokauka. Yango des fois, oyo vivant na mokili, on a par exemple batebele ba ya, oka muta utai Congo aya na Angola tuna, nde oya na Angola, oya na nini? Nga una ya mabo pamba na kana mwasa shemo ngo, na kana mwasa shemo ngo.
mais là aussi bakena ndako no kuti okoma na kiti okoma na TV okoma pe na mwa bilongo moko okoma pe na mutu bilongo no koma na ngondere nini ezane don makabo nzamba sa kati na yo bado ko za pe mais oyo ko servir même lingomba même ba capacité msu mayele msu nzamba sa na kati eza ba fruit on nzamba sa na kati na biso mais ba fruit wana pono bomba ngo malamu pono batela ngo malamu esengeli ezaka arroser chaque fois parce que soko za ko arroser ngote sata na bandosani e bandokauka ya ngo ba tususu akomo fa bo misa maboko ne ko clair makambo etambola susu etambola te poni est-ce que poke la ngo mai vie de prière wapi ko kangama na Yesu Masia wapi méditation na kati na yo makambo na soko zo kufa relation na nzambe soko zo beba okoma ya kokauka nzoka o aza kokauka ya solo so za ndemo ko satana linga biso toke kozwa nature na ye amen mais Yesu kati na yo Yesu alingi yo bota bambuma Yesu kati na yo ya munene koleka lingi yo za témoin na ye témoin de katolobi awawa mutu ona baboy muto Yesu Masia azozwa pona ala besoin ba témoigner ye Yesu ana posa no ba phase nete mabe Yesu ana posa neti aye bana na mokilio mais aye bana na nzela nani aluka témoin ozonan azwaka yo tanga ozo ayebike oza ba problème ko etungiso ba makambo zo tungisa nzamba za posa ke mo ba makambo za nango oui mama makambo pesa kamoko grave mais kawo yo za nangwana il faut mokili ba yeba ke ngai Yesu na bikisaka il faut mokili ba yeba ke ngai Yesu na kangolaka il faut mokili ba yeba ke ngai Yesu la sala ka so makamni sko des fois zo tiko na likamo pona yo kangama na ye tambola na ye salela kombo na ye pona o témoigner mais des fois, je suis mon seul royer. On dirait que je suis bendé au na moto. So tie mon kebo longole. O tie mon kebo longole. Est-ce que je nature à moto? Au moins so tie longole, on ne peut simba. Mais soit so zo umisi. So que ume na si so que longwe. So me go simba o zigi po ani li benyo ne komi moto. Ya ngo mona des fois Moïse senga ka matina ngomba amatete ka matika ma moi 15 minutes nzambe bon azongi no makamna mokite mukomsuma Moïse pa fana tabité amati ngomba tiki le problème est nini obe sa plan nzambe moni plan nzamba ça même na vie na yo pona yeba ke jour nyoso yo il faut vivre na mokilo nzamba komango nzambe ninga pona yo témoigner et ça la projet moi bike moi na ngoyo tito comme décembre makamna osale les bateaux nyoso il faut ba kanga minoko ba loba donc nzambe de a beti lo tolo quelque part mais yo sko sote vraiment le lo sambe lo sambelete le lo ke église lo bokete le lo ngombe kama nzambe lo botiki kunza mota est-ce que moi le ba programme on a la salaki nda passer programme même sur de en calculer avec et très déjà 3 mois et très déjà 2 mois mais na 2 mois na yo ba absence na 2 mois na yo négligence pe ba on yo ba force ya nzoto et ce que la va mabe oka motumo amitié maîtrise de soi mais il y a ko forcer moko ezaya bo ba tout mon lema akangi entendez ça entendez maîtrise deuxième fois troisième fois là faites attention pour que ça te dit non là on ngala senti noir ngada sala ngala donc wana ezaya ko forcer mais côté nzamba bengela biso wana eza et comme de ya on a lo ba nanga mususu bon na bo ka ya suka création ya kala nzamba sela mutu biloko libanda boy mena création ya sika nzamba zwi nyonso osela biso na kati c'est-à-dire nyonso abolamu nzamba zwi aboma na kati yango moni edeni nzamba za ko ya kotala pona za mo ke awa esika na ka visiter mutu mais tant nzambe ayo sala création ya sika vanda bité na nina ko tala esude pona action ya ko tala tant na ko beta bonyoko yo sani aya oyo kota Yesu abingana ozaka na bino tisuka mokilo laksi ye moko mobali no vanda ka kengela ko donc ovandi bo ye azawa na zota osala ni azawa na moi nyoka ya lisusu ezate ye moko alati nde ye moko amen to comme message ka yango nde wa memeli biso na nzela kombo na Yesu toke kozwa makambo ya minene oyo mokili tikala koyeba te to tikala komona te obi na lobango phrase en mingi imaginez ka nde bato babangaka Yesu Masia nde bato babangaka nzambe so nzambe ngo oto bangaka wana nzoka nde azwana esika vanda wapi na kati na yo so nzambe vanda kati yo biki oza mutu moko so nene ba ondenga mabe il faut za mandis moi orgueilleux mais orgueil le qui mabe oza nde monde assurance wa assurer au moins no likambo banga ezate pona yeba ke moninga na nzambe
donc nakolambaka ntongo ti bomona neti ya kolia eza te avant nalala nzambe ye moko ayebi ndeni ya komibetela motu ngai naza te na mibundala soki na donc nzambe ana forme nyonso ndenge atobia ya kopesa kimia mpona ye nzambe ye no aza kimia otambola na bwatu oyo omoni bwatu motu otambola na bwatu akokanga mipepe akosani sikoyo yo so omoni mipepe olenga nini so omoni problème obo obanga nini yana otambola na Joao Lorenzo omoni mwa bapolisi liboso seigneur baosala opération ngai na mikanda te ozala mikanda te esali nini Joao Lorenzo nde aza bo motu nyonso amoni no ye motu nyonso akobanga oyo ozotambola nde aza nyonso za na kimia amen yesu masi akomisama tongumbi mito na biso